avec notre chaîne de YouTube que nos bien-aimés ont mis à notre disposition, c'est encore un moyen qui nous permet de vous atteindre partout où vous êtes, à travers le monde. C'est la raison pour laquelle je vous invite encore de s'abonner massivement dans notre chaîne YouTube ici. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne de télévision et vous allez nous suivre à tout moment. La Grâce TV, une chaîne qui bénit. La Grâce TV, une chaîne qui instruit. La Grâce TV, une chaîne qui apporte la vie par la bonne nouvelle. Alors abonnez-vous massivement. Vous abonnez massivement à la chaîne YouTube La Grâce TV. Paul Bakenda, votre frère. Que Dieu vous bénisse. Amen. C'est la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, l'évêque Joseph Kwezongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Samba Pambolayo. Alors, tu continues à mater, conseil n'a qu'on peut savoir parents. Dans le Cambo Italie, pour ce qu'on monite on a zoté ya, na zota la mingi na katia carnet parce que ma Cambo est tellement belé, et ça qu'on luka ko bandaka dimanche. Au moins, il peut pas savoir verset biblique mingi te. Pour un, vous avez la Bible te. Donc, bon, il m'a quand même mon gars ko lobake, et dans la Bible, basali bazalia, bazana la Bible, ba yebi ko na ko lobé dans la Bible. Deux, et ça lui pour tout gagner temps. Alors, makamusu c'est ça to retiraka, ba parents. To vanye na bango butu mobimba. Il y a des choses na bandako, na ba chambre, des choses. Alors, ce que vous devez faire, c'est l'ensemble. Vous allez maman, vous pas maman pasteur, vous diagonesse, vous maman langa. Nanda kutala ndenge to potana na bana bazalia, vous comprendre. Na comprendre na te sanini. Alors, abali ko peut sotolia ko la ba tactique na ba technique. Papa koyoka sonité, et yaka nango, surtout bilé to kolia na Congo, et dérange à makambo ebele. Mais kaka na bilé ilisusu situation ko bonga yaka monana na bakambi que papa toye na chambre mon ezaka moi ezalaka te pona koyebiso ke loko moko eleki wana na butamu ezalaka te bolimbisa alors sikoso yo ratango ezama fo boye bona inda basali na nzambe pusuloli bakopesa bino toli. Alléluia, alléluia. On a touché pembeni. Batangeli biso 1 Roi chapitre 10 verset 8. 1 Roi chapitre 10 verset 8. Un Roi chapitre 10 verset 8. Un Roi chapitre 10 verset 8. Nous lisons au nom de Jésus. Errez tes gens, errez tes serviteurs qui sont continuellement devant toi, qui attendent ta sagesse. Amen. Amen. Ngambo na zotanga Luc chapitre 11 verset 31. La reine du Midi se lèvera au juge du jugement avec les hommes de cette génération et les condamnera, parce qu'elle vint des extrémités de la terre pour entendre la sagesse de Salomon, et voici, il y a ici plus que Salomon. Pardon, kolalate. Lalate, ou kolala souvent, peut-être où tu fais. Kolala, peut-être créer un problème dans la chambre. Ubimisi malomabe bazongi selio ezangi so. Alors si ko lalela bisote. Pardon. Na kotango ke ozoloka ngaite mais zanzo te réagisaka na pongi. Pardon kolala te. Alléluia. Tozolo bela lelo. Kisi oye ko maintenir evangeli malamu kati na batu.
même na ba chorale ba intercession ba sali na nzambe kisi munene ko sala ke mwasi na mobali va vanda na kimia to kolobele siki la sagesse d'en haut so to lobi boanya ya likolo et linkolo ba ke boanya ya mokili eza boanya ya mokili ezali peut-être mutu moko akoli na mboka ba histoire ya mboka et puis makambo bokoko tout ça bazo consulter balobi que c'est un sage. Non, boanya mokili c'est autre, plutôt ya lola c'est autre chose, ça vient de Dieu. Na kotuna mutuna. Nani kati na biso azana boanya, kati na biso ndenge tozali awa. Tombolaka musapike, je suis une femme sage, je suis un homme sage. To longa makambo ya prédication. Tombolaka musapike, bon, ngai naza sage. Oh. So biso tozaba zoba. Bon, na comprendre yo. Et puis na ko biso sali bien. Parce que tant to bande ko kita, soko tombola musapi. Ah, kaka oya yebi yo wana mobile no atala bia tombola musapi pamba verset kangi. Yo muko isiku kuzalo kuza eti babwakele o mai. Nzamba pambolo po tomboli musapite. Lobi pe amen. Alors, la sagesse d'en haut, batu baye bakate, sagesse c'est mon anakate. Mais ça Bible zo bake muto azo bomba masima ya mbongo. Donc ko sale lokote, ukangisi afuti mbongo batikiye. Balobi c'est la même chose dans muto azobomba masima ya sagesse. Rowe meza so muto azana sagesse et muto azana richesse azangi sagesse awana za muto moko tina te. Mieux vaut ana richesse ko sala pena boanya. Balobi avantage o eza likolo ya richesse na muto azana sagesse o azana boanya ezali po boanya et so faire vivre mutu. Oumela na mokili et puis okokota bokozi na likolo. Boanya avantage na ngwe ezali ya ke mutu azana boanya dans la sagesse misolo ko bimana kati. Awa batangi biso verset esengo na batu na yo. Esengo na basali na yo. Baye bazo umela na présence na yo. Pona koyoka boanya na yo. Nani alobi maloba oyo, pona nini alobi maloba oyo. Mokili toko tambola nga na yo. Emela batu ya mutu ya. Mona lokole yo leki batu nyonso te. Azo pekisa bato bafinga naka. Ofinga muninga tala mutu, tala makolone mike. Ibatanga basi batanga yo pauvre molia matembelo yo. Tika munoko toza bapa ya batu ya mobembo. Na yo mutu ya pembe ya kitoko nanga mutu ya mwindu ya mabe toko pola toko tinda solo mabe bankusu bako choisir te ke o azala kitoko totika ye non bako lia yo bien mokili toko tambola na yo emela batu siposa ki na ndeko na bino wa Maréchal Mobutu ekoya ya Metangwa yaka limwaka. O tuta tolo na mokilite. Tuta tolo na kosala kama lamu epa ya batu. Sango na yo kendeke akabaka. Sango na yo kendeke azalaka mutemba lamu asunga kabatu na ba conseil. Mais soki sango na yo zo kendeka mutalo lelu osa muti ya pasi. Mutu na kolobezeli Salomo mwana ya David. Ayaki pe na azaki roi na Israël. Azaki mwana ya roi, ayaki kokoma roi. Ayaki ne bon etoko benga una no église te, mais koko sala pe église na sens kaka ya signification ya mo. Mais na rassemblement basalaki bayaki na présence ya Nzambe. Lokola Salomo ayebaki ke Nzamba munene na yuko pese biloko mukete. Bible zolo que Salomon a pesa ki 1000 holocauste. Babomi banyama 1000.
Tango apesi bongo esimbi motema na Nzambe. Ya sakei na ye asali Nzambe malamu ake kulala. Butu Nzamba ye. Na oyo Salomo asalelaki esimbi motema Nzamba tuni ye Salomo na salela yoni. Salomo lobi pesa ngai bwanya. Nzamba kama lobi nakanisa kosenga ta longue vie. Nakanisa kosenga ta ke naboma ba binemi na yo. Osengi na sagesse. Alobi na kopesa sagesse. Na kopesa yo pe misolo na gloire mokonzi moko akokana na yo te Salomo. Kosutuka Salomo asutuki na pongi tikala na tuna mutuna. Soki Nzamba akoti awa lelo totyana na Nzambe te ange ayabi Nzamba tindinga bosambeli mingi bojene mingi nazolinga mutu nyonso atelema ayebisanga posa ya motema na yo. Oyebi deja okoyebisa Nzambe na kati na wana don moko eza to kosenga o ministère na banda kote na kamwaki na so na Joyce ayebisinga na tuno nyonso ali na vie je vais être évangéliste. Mais ça c'est rare, hein? Rare. Kotanga kutu Bible l'église a passe iko kukanisa osenga Nzambe okoma pasteur na nini. Oya kosenga jeep, oya kosenga voyage, oya kosenga mwasi, oya kosenga boye bilamba tout ça. Nde eloko ezana makanisi na biso. Mais oya koloba ke nazarata na don ya guérison miracle. Wana ta na ndote ko yate. Yango somona ke parce qu'on n'a pas ces besoins. Nous bano bakobima kati na biso parce que assemblée na intercession mutu moko akwei alabimi nango tanga okende siko ko bandi ko sala ke bato bakoye bazoko esute abandi ko tindika bato. Na wana passer moko ubete na coup de pied. Donc tango akena mutu zo simbata la cheli bo part. Donc pourquoi ba mona yo ko sana nguye saka kuna fungula pe miso ba aveugle. Télémisa ba kakatali quand même. Yango somona to créer ba parler en langue bisomoko parce que nous ne voulons pas aller à la source toko kakozwa ba langue originale ba don original. Elo kamu sanga ogo ba langue saka kinta shinta barakara korokoro korokoro kikirigiri. Mi balé kaka misatu wana pa mususu ezate. Papa, tala. J'ai là, après 15 minutes, mais il faut déborder, mais on a l'effort. Qui m'a dit la semaine, on va au la porte. Alléluia. N'habitez les années l'église, ya mikolo les années. N'ala c'est mon pasteur à quoi maman zo sambela, elle lui batu bokanga misu, na bakitio na karo. Ya zanye libumune ne koleka yangao. Ayel bossa maman za na concentration zo sambela zongisika libumwa tout pou. Maman kenda sima na batu bakite tambola. Siko yo kanise nguya Nzambe nde créer makambo non libumu ya mutu nde sali ba debuka nyonso. Sokolo baka langa lukuta ata mobile no atuna mikolo zolo ba langa te na permission ngona. Akoboma périodique. Ata na intercession tika ko lengisa batu luka ya solo. Oyeba prophétie musu ekoma yandeni. To swani na mutu. To prophétie te kolobisi koloba ya milimo to swani na mutu. Ale sikoyo ba chelinga loboko na kwei. Allez, loba yo nani na bandi kotanga ke frère Crispin ndazo loba kati langa. Crispin ngai Crispin naza kati na ye azando kinenga zalia ba bebisa kaka réputation na yo. Ay pa biso amsuse ko simba te na we osili singa bifanda oyebike makambo nyonso utuko lobwana eza ya makanisi na yo. Soko chetembe nous prions ici au koma baba. Au mona te limbisa voilà. Achina sala mwasi na ngande ngando sali 3 jours à sec. Zaki na problème to ke pas passer mo to prier. Ba cheli mwasi na ngalo boko tellement passer ou meleki na prière quand c'est 3 jours à sec maman koi.
Siko chaka mama misapia loba yo nani loba. Maman m'a dit loba ngai abano ta grande sœur na grande sœur ne pas répéter sorcière. Bandu ko tanga lobi esikanga nazali ba sala ba aventure wana to songa ndako ko expliquer. Esilis to zongi ndako ona menanu mai zalele kinga bi vanda. O nini kasi vanda? Pourquoi ko yiko kosa tina makambo molimo? Asa comprendre que bon ya umelisie prière ne wana bon la sani. Tokoyiko seka mais ça fait mal. Kolobate ce que lokwa kolobeza te. Ko prophétiser te ce que lokwa ko prophétiser za te. Okozolo kumu e pas ya batu mais pas nzambe tu auras un problème. Zamba pambola yo. Salomon comment qui riche, a comment qui na gloire. Pour comprendre richesse Salomon zaki na Bible zoloba par jour na cuisine ba ndenge bazali ko lamba na cuisine. Bazali ko boma ngombe 30 par jour. Même 100 par jour. Bandeke kotanga te moya kotanga ngo ezate. Kolia wapi lupango wa Salomon. Na richesse aki nango Salomon zaki na trône ezalaki tout en or parce que balobi ke or na tana ye zaki kola nguba ezaki biloko pamba or oyo tozomona or. Kiti na ye trône na ye ezalaki tout en or. Salomon akomaki na richesse bazo pesa makabo epai na Nzambe bambeke pa na Nzambe bakonte ti babosani bazongeli ba offrande bakonte babosani batiki. Quelle richesse, quelle gloire. Sangwa Salomon bimaki ti en dehors à Israël et qui ndeki musika y a un roi sage, un roi riche plein de gloire. En chose grave, Salomon a balaki basi 700 princesses, 300 concubines, 1000 femmes à taille. Na mituna ki jour ainsi Salomon a yebaki bilongi ya basho nyonso. Est-ce qu'il y a qui va combo na bango nyonso? Oui, peut-être avec la sagesse azalaki nango. Na komona basho bazaki basi a pasi malgré bakolala bien, bakolia bien. Nyonso babengi bango bazali basi ya mokonzi, ba reine. C'était de malheureuses femmes. Pourquoi? Parce que nous avons 365 jours, 365 jours. Ce qui Salomon a pas ya moi ça le 1er janvier. Le temps comme en moi si à 365e jour année ici, cela veut dire il y a liboso à continuer causer là. Le temps qu'a comme on a 700 ce qui 20 combien ce qui 30 2 ans coquille à liboso à causer là kaka. Le temps comme on a 1000 déjà tout le monde dans la 3e année. Il y a liboso à cause de la kaka mukolo Salomon koya. Bon, to changer ta calcul hein. To chata 3 par jour. Bon, to tourner na lola tant to kende. A expliquer biso comment cela s'est passé. Oui, ngana opposé que soit mutuna koluka. Verset na uti kotanga c'est après de bon, disons avant to comme na verset wana. Moi si moko ayuki sango nde OK sika papa uti kotanga la biso. Moi si moko azaki reine na mboka na ayuki sango. Mutu moko riche, mutu moko sana na bache belé sana mbongo tout ça. Animite abi jamais. Azu mbongo epa na ye. Azu mabaya ya biloko nyonso ya ba richesse ya mboka na ye. Azu bato misala na latisi bango très bien. Abina okende ko prouver monsieur wana que y a aussi des gens qui ont un mot à dire. Ami cortège na yewu bakoti na mboka ya Jérusalem. Salomon yambi bango. Bible soba que moi shona tango atali bilei bakolia na mesa Salomon banda kubana misala Salomon bakolala bilamba bakolata mbatu donc modèle azaki na sagesse. Bible dit que atikali kidiba. Bible dit que hors d'elle-même abimika tinaye lekeli. Aïbisi Salomon avant na yawa na ndima kite
que tu as tant de sagesse, tu as tant de richesse et tu as tant de gloire. Ndaye kobimise maloba homme de Dieu auti kotanga. Alobi esengo na batu na yo, esengo na basali na yo, baye bazo umela na présence na yo pona koyoka bwanya na yo. Donc baye bavanda ka pamba te, mais ba umela ka. Combien de fois yoka ka iloba na Nzambe? Kotanga ngo beti. Kokanisa te ke esengo eza tango bako latisa bino ba pete boko seke ya mwana mwana yi garçon moko azolo bakuto en anglais. Akoloba en anglais. Mais 2 mois après, moi c'est papa yaka kangi moi si contre mi. Akoboma yo moi si tinate. Anglais ozakoloba ke wapi? Esengo ke wapi? Parce que azalaki na sagesse te. Sans la sagesse, evangeli ya bato kozala malamu te. Yango mwaso ya lobi muto azala esengo tango azoka bwanya. Okobota ça va esengo. Mais mwana wana mukolo kobalukela yo. Boko komo yebise makila ya yo moni yo soki place obimaki bazala kokanga ko na ngana zongi sokuna. Mwana oyo monaki esengo memaki ko sepela wana. Sans la sagesse, okovana na mbali te, okovana na mwasi te. Cette femme avait vu que ça n'a pas musique koyote, basinenge bazali bilei tout ça non. Et sengo ça na ba ba koyoka sagesse. Salomon akufaki. Batu non samusala basi tan na bango elekaki. Des siècles après, jeune garçon moko a télémikati na batu. Et le jeune garçon là est au milieu de nous. Il est là. La reine d'Ibidi, moi Chouana, reine de Seba, la jour du jugement, à côté de moi, à condamner Bino, parce que yé, à Outaki na Souka Mabele, à Yakina Jérusalem. Pour koyoka sagesse à Salomon. Mais botala, où y'a l'église Salomon wana, ngayo na temil bosso na bino. Ces gens pouvaient dire, mais ces garçons ici, c'était célibataire, Salomon avait 1000 femmes. Comment il y a l'église Salomon? Il n'a même pas, Azatana Pundate, Salomon était riche. Mais biso y a tant parce que nous lisons la Bible, nous comprenons que Jésus avait raison. Salomon. Parce que or Salomon azaki nango ezaki ko nguba na tana ye belé ya ebelé Bible solo ba que l'or et l'argent m'appartient. Trône ya Salomon to yebi sike zate ezalaki en or so to luki yango je ne sais pas ce que ça ba pikola or wana bateka. Mais Yesu Bible solo ba pona Yesu trône na yo nzambe za ya seko na seko. Salomon ba pesa ba offrande belé et sungani bangoni ba meye solobi tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande tu m'as formé encore. Bilei Salomon balia et pesa mbo moite yeso le botala ngana za lipe uti likolo muto ko lianga ya kokufa lisusu te. C'est qu'il avait raison de dire que oya leki Salomon azalia wa boyoka ye quand même. Pourquoi nous ne voulons pas écouter? Puisque la parole, Jésus, c'était la parole faite chair. La parole et la sagesse, en écoutant la parole, dans la parole, il y a la sagesse. Basi à Salomon, bazalaki 1000, mais Jésus en a plus que ça. Paul a lobi na balisi bino na mobali moko, na balisi bino na mobali moko. Yesu mobali nanga, Yesu mobali na yo. Awa koloba na basi na ye biso tozana privilège ya soko bimia tana nzela kusola mobali na yo ezaye loko basi asonomba kokate azo sola ba basana avion ba oba lali quelque part akosola azana bango à tout moment mobali malamu moninga pona nino linga. Vous voyez le problème tozana dans l'église ya makasi zani to linga ko tanga Bible te. Tolinga koyoka iloba na Nzambe tamula ite.
Na kati ya semaine omonana kite. Oye. Mais to mekaka ko déborder muke déjà ko mo bouger na kiti. Changer peut ko changer. Zamba pambola yo. Moi si mon kona Luc 11. Yesu abengani milu mabe, moi so na beleli ayibi na Yesu esengo na mabele yo mela, esengo na zememema yo. Yesu ayibi zete esengo za la kuna te. Esengo na wazoka liloba na Nzambe pazali ko batela yango. Parce que biloko nyonso tokozala mokili awa, mobali, mwasi. Tika na ebiso omoni mutu mutu soko yebaka te aza ekelamu moko très compliqué devant Nzambe koleka na Satan soko yebaka te. Sona zoloba mutu komona mutu mususu te mimona yo nga pe na yimona nga. Mona mwasi na yo, mona babana na yo, mona pe mobali na yo. Dieu est esprit. Nzambe ata bomi mutu asalaka lisumu te. Dieu ne pêche pas, asalaka lisumu te. Ata par hasard akosala ngote. Même abomi mutu asumuki na ite. Cela veut dire Nzamba za molimo asala makambo kaka bien et bien. Diable pas l'esprit. Mais yeba que diable akosala bolamu ata par hasard te. Ce cas ayi kolala ta na ndoto ni diable ne peut pas faire le bien. Azo sala kaka mabe balobi ke aza menteur depuis le commencement. Yesu alobi ka ayi ko boma ko bebisa ko. Donc oyiba, c'est ça son travail. Mais tchana mutuna yoboyi, l'homme n'est pas esprit. Seulement, l'homme c'est son corps, l'homme c'est l'âme, l'homme c'est son esprit. Ensemblage, c'est tout un problème. Puisque Nzambe, akoluka mutu atambola nenga lingi, diable na ba demba lingi mutu atambola nenga lingi, mokili ekomema mutu na ndenge bango ba lingi, mutu pe na ba posane na kati ya âme na yazo linga atambola pe nenga lingi. Donc, mabe oyo Nzamba koka kosala te, mutu asalaka yango. Bolamu oyo diable koka kosala te, mutu asalaka yango. Mais Nzamba separa na eloko wana te, alingi alobi ke bozala ba santu lokolanga. C'est que kosala mabe, en même temps kosangisa na bolamu, ezali bosoto, ezali toko bengango, bonyama en quelque sorte. Pour que vous soyez yekola Nzambe ou comprendre Nzambe, yekola Satan ou comprendre Satan, yekola muto ko comprendre ka muto ata mukete même ton propre fils ou comprendre yeti. Mobali mo je so mwasi na ye, to sali no 20 ans mais tu me connais très mal. 20 ans mbetu moko botambola ka chéri ma yebiso que tu me connais très mal. Et tant que ça il a dit mobali mwasi na kata. Moi, est-ce que Zaye, c'est lui? Moutoza capable, c'est le bolam ou le lo, sinon, c'est Dieu lui-même qui est descendu, qui m'a fait du bien. Yeah. Agoko salope katamo kwa tiko na dessin, organisi Satan, oh Satan ala taki, Satan sika telemi ngayanga na zele ki wana te ye moko. Nabikela munyoso Nzamba kela. Dieu n'a jamais regretté pour une akela lion ko lia batu. Akela kinse ko ekoti na mbete ko so batu ko mela batu makila. Dieu n'a jamais regretté pour une ngungie ko so batu. Mais Dieu a regretté un jour pourquoi j'ai créé l'homme. Parce que Dieu fit affliger en lui-même. Avant d'ina mabi na kila ki mutu pona ni. Pourquoi motema ya mutu ko kende kaka ngambo ya mabe? Si vous comprendre mutu na ndenge na expliquer yo awo okoyeba ke mutu wana aza mutu na ba défaut na ye na ba qualité na ye ngai pe naza mutu na ba défaut na nga na ba qualité na nga na okoyeba kovanda na batu bien. Neti nga wato yo zalaka na minu milai yo gangi nga kutu soko fingi nga kutu nakoseka kani nakoseka nakoloba parce que nazana cherté ma femme me connaît comme ça osalinga mabe lelo kaka wana olongwe na limbishi na bosani ngai pe mutu aliboso na kutano boni ogina yo ngosoni ngana ke ndoko kanga kanda ya sali objectif na ye na salele mabe et ça le passe
ngai pe na yambie loko wana sali yango itikali sala sali ngabo pona nini pona na finga kingai na kuma muumbu ya mabe ya mutu mususu boni boyko. Il y a des fois ba faute à moi si nanga mgomsu azotu nanga au moins likambutele likambulini abandi ko rappeler idée zo yate or ka sala gafi ya makasi ko bosana tolinga ka balimbisa bisome tolingo limbisa bato mususu te na ko loba likambo ya sagesse soko lingo vanda na bato zala sage olingo vanda na mwasi malamu zala sage olingo vanda na mobali malamu zala sage. Que Dieu te bénisse. Omoni bato ebele bakanisa soko ayebi koloba français ako sage mutu akosote tolobaki na semaine ate bakoloba français bazoloba anglais mais bayebi kotina nyama comment on appelle ça, les chats c'est quoi, nyau tina nyau aleki mutu akoloba français na mayele ayebi ko distinguer que non oyo aza nyau ya mobali nanga na za nyau mobali to kozala kosangana kosangisa nzoto te mais mutu aza na anglais na munoko akoli na France akoti mazozo muninga ni mwasi mobali alobiki akomi mwasi nanga sikoyo biso ke français na anglais ezali sagesse balobi sagesse amokele ezali boma devant Nzambe. Nakama wakutu na bato mso bangisaka bato na français na ndena wote na lingala nteke pe na français bien okamo soto itokota français okondima te partout la kendaka surtout na kendaka mi Lubumbashi passer on présenter lui il aime toujours prêcher lingala lingala eza Équateur na comprendre te nini bokomisa na Kinshasa bwa makasi alléluia muno na bino ya wende ba soda na biso ba lobaka il faut en tout cas oza batu bakasi et puis na lingaka Équateur pona nini un équatorien soko boyi likambo boyi yango nde esprit eza na Kinshasa kinwa likambo ne bokosila na wana bobebeni bobongisi mais zo mutu ya ba Kongo soko za alimbisanga kasaye lolendo zo mutu ya ba Kongo double face akopesa mbota osegiso mais mo Équateur te Équateur salima ba yibishoka wana bosila ni pe wana zamba pambola yo. Soko tali matière na nga nyonso mutu akazaka na courage akotelema ya kopesa offrande te obesela onde na lobi te ke opesa na ye na futi biye na nga na yo si passé na kofuta biye na nga moko na koya bato ebele basoloba na mbandaka okozoka maboko pamba na bwakeli bino Alléluia. Oyoka ngapela biso te ki a $10 ki a na kosala ngo te peshi to vandi na yo. Alléluia. To koti na taxi Musa lobaki batu bafandaka quand président Musa kotaki batu bafandaka 4 na simate 3 de liboso to koti na taxi lokola wa mibeko mboka na biso ezaka ba pêcheur moko elongwe na ngo to vandaki 4 na policier moko malataki en civil mutu moko aye alati kitoko azaki à l'époque tozaki na ba téléphone ya munene Celtel Telcel bien Celtel voilà ezaki très impressionnant ezaki munene so simia encore yo moko mona ka liboko ya moye komi ko koti avandi siko tali chauffeur mais bato to kende habité maman on azolinga kota abi non bino bozo bebisi bibi komboka wala chauffeur papa ozolexa temps pamba roulage akokanga biso yeyo azana sima avandi to vanda bongo vanda bankati abi non bino biso ngai na ko vanda ba pauvre ba abandi ko finga chauffeur
Villageois, tous ces mis côté, nous en Europe, c'est la loi. La loi a été, a été baby papa, tika muto na kota, n'a pas na Hollande banga. Chauffeur a vu kita, n'a même deux personnes. Le gars yo lingo fa na batumi balete aboyi. Futa pas na batumi balé aboyi. Na biso chauffeur tika na futa muto mi balé. A biso pas yo so encourager y habiter papa tokende, c'est pas un problème. Vanda takimia na nzela silisi chauffeur le poso nenga za villageois nenga za mutu moderne te nenga bibamba kola na poto tellement il est biso stoka ki bien te chauffeur ayi papa et loko simbi na maboko yo modelo lati François Koloba la kanisa ko zana boanya na moni ke mutu no eza vide a betil boko na telemisi mutuka ba telemisi mutuka Boyoki n'enga finir que na zangi sagesse. Moi manqué de la sagesse. A tomboki. Na tiki etamo na papa toza pressé. Abi yoki makambo lobi tenga bi na yoki yango bi yondo yoki yango te. Et le chauffeur à lobby, il a dit vrai, cherche ce que tu n'as pas. Ah, donc ngaza la boanya tenga bi oza ata ya mukeza te. Ah bien, c'est que na mutuka bino yoso oza contre ngai. Akita afutate. Donc il y a bisanga nde sagesse yangwana. Des garçons bazo soana babandi ko soana ni kikasai jluba balonga na chiluba okoti na lingala. Oya almoni ke lingala biso stebi lingala ba koti na anglais. Wana bia anglais biloko pamba landien anglais. Ba potani ba fingani balongwe na anglais français. Balongwe na français ba koti na soy. Suka bazungi na kikasai babandaki nango. Donc muto ko lukatel sika yebia. Zoga nde buzoba nyonso bako salo. Ya on a vu na semaine de quoi ba to zaki na matinale. Muto ataye na anglais obangete. Anglais amulo oneti minoko nyonso. Na boyite ko yekola yango te, yekola anglais, yekola français pour otambola. Mais pas impressionner yo jamais. Alobi anglais betela yepe kingwanti ayibiso na soko yote yebise pe ya yope na soko kate amen amen. Maintenant qui est sage? Proverbe 19 verset 11. Batangeli biso. Proverbe 19, verset 11. Proverbe 19, verset. Nous lisons au nom de Jésus. Les gens intelligents ne se mettent pas en colère facilement. Et leur honneur, c'est d'oublier les mal qu'on leur a fait. Alléluia. Au moins, au salaire qui bien pour tomber qui moussapité. Pour au verset, il y a que Bukayo donc, Bamso, il y a mis Bimela Kava. Babi que Moutou Azana Boigna. Ah, on va le bien intelligence, mais dans la version, il y en a lu second. Celui qui est sage est lent à la colère. Si vous avez un modèle, vous avez un kanda na yo. Il y a seconde. Papa, tu as un modèle à kanda na yo. Parce que ceux qui ont yeba kozana boanya, donc cela veut dire mutako ko silikana ye mako silikano kite. Le quoi biso wa muso kanda na ngai yaka na retard muko ngamona yeba ka te fanda ka watu. Nzambe pas na colère. Baso benge le Dieu lent à la colère. Si go yo modèle ya précipitation ba kanda no yo, isa wa. Même avec un enfant, il ne faut pas aucun dembala moko te a muto asana besoin pe ayoka. Ba tant oyoka maloba na Nzambe, tant otanga ba Bible, tant osala na mokilese ebele koleka mwana.
Et aza mwana yondo zana ye po landela ye. Pesa ye toli. Yaka mama fanda. Yaka bate. Ya yo eza d'abord kufinga. Na okende plus long loba yo kutsoko zu libale ko kambusanga. Mama ozoba na mwana ndenge. Mwana pesa toli yebise deuxième fois. Surtout to ya miki wakazala kazo finga batu mikolo basimba boya nana betelinga mwana. Siko o asala no mwana yebelo ko sala te lukuta ka yebelo ko sala 2 ans na ye wana 3 ans koma yebi ke tala mutune munene za kufinga siko yo ba yebelo ko te mutu munene ya yebi te za kufinga pourquoi bimishango pekisa ye na yo kana mundo kono ko finga ka batu te waza tata mwasi waza noko waza paleki n'ose même pas soko meki ko musuna ko be deuxième fois yebisa ye. Et ce cas yo quitté 3e fois maman papa na ko peso toli tuna ye na yebisa ko mbala boni mi bale okay na yebisa ko soko sali na osali ni ko betanga siko na ko betanga zo fimbwa ko sekate chikote ye très bien ami tuna est-ce que ça ka maman ngoyo ou bien maman mususu atali pe yo amoni ke ndeye fiakola ye très bien. Pour Bible solo que fimbu epesaka mwana bwanya. Talaka mwana soka solela. Esala osala bon. Ukere mozora. Ukere nini opesa ya kolia boy ya komela boy. Olingi nini azolo bete zoaka ka fimbu. Mi baleka ka kanga munoko. Esi. Kendanga ba français nous mozo ke non ko kotse loko moko na société et ko malédiction pona base na mususu. Nde bano bazana ba trouble na politique, trouble na ba chorale, trouble partout. Landa musisa na ye na famille. Zamba pambola yo. Nous parlons de la sagesse qui vient d'en haut. Muto sana boanya et loko ami balé abosa na kamakambo mabe basaleli. Même si au moni mutuane koko ya mais kozala susu na ngenge ndenge zala kitangu basala ki olikambute bosani Bible solo bake mayele ya mutu na kokolisa ya mayele na ye ezali ko se manifester na tangu azoloba sagesse za eutaka ndena maloba ya munoko. Tant muto azoloba, cela veut dire tango yindi makambo baby bazo seleke awa to ebite. Nenge femme moko azaki tellement colérique, mobali naza ko ose même ko sakana na yete. Soka badi ko loba ko zo même 2 heures ko loba kaka. Fiko tango abandi ko sambela, mobali amona ka mutabimi, on a ke église. Muke ke comment ke na église? Ça va. Mukolo bazo bongisa ampoule na mobile ya bongisa ampoule na muninga. Mbala moko ampoule kwei e panzani. Mukete porte e bouja ma papa na bisu muninga na bi aye. Ata lobi kolobate comme to fanda kimia. Moi chaque côté oh ampoule kufi. Bon ça va ata bon continuer kaka na ko ya kolongola. Mobali atikala bini oyo ni nangwe kweli ya komi boye liloba na nzambe za na sagesse change ka mutu soki mba musu to rate ki mwa éducation muke pa ba parents to rate ya nzambe te oso to rate ya nzambe place na biso kozala soit na prison mokili soit na prison ya mulili et là lole kozala na biso te Bible soloba dans Jacques chapitre 3 verset 13 à 17, bah toute une question, Jacques 3 17 et 13 à 17, qui est sage et intelligent? Allah qui ça, sagesse na une conduite ya douceur ya sagesse. Soki mutu aza na kuswana ngamu na koloba te tanga version na komona. Esprit a dispute, on dit que one esprit wana eza mokili, esprit wana eza ya Satan, esprit wana eza nzoto.
babenga yo mwana Satan oboyi salaka si makambo ya nzambe lokolo za mwana nzambe ozokoka te babenga yo pensa ko monene za charnel olingi babengo spirituel o fâché obenga charnel mais sala makambo ya ba spirituel ozo sala mote na ibisa ibatu ya kata semaine dimanche na sina bosana ke yelinga na ko pesa bino secret comment okoyi kotika masumu cela veut dire maboyo sala kawana les autres contre le bananzambe zo déranger mobali ko déranger mwasi zo déranger ba parents bana baninga masumu na forme na nyonso siko na ko tuna pe olingi na pesa secret ko tika masumu na pesa yo bien atika masumu pona ko tika ngo eza pété eza compliqué te soko linko tika masumu eloko ya yoko sala ezali ya kotika masumu c'est ça le secret. Oh, comment vous vendez qui vous comprendre te soko ina bisoni ni mususu soko linko tika masumu secret za moko tika masumu c'est simple soko luko linko tika te soko na bisoni koke na biloko soke na kokate omona kataba bandi akoza la seme trouble lawa oyaya beti oyaya beti soki kaka munduke lelo wana ta na yé mutaza ko beta bata tikali calme o beta ka beta lisusu wala soki commandant na taza ki mukusa yebisi ale fukama omona muta fukami na beta lo lisolo mo boye ba masumba tikaka eza biloko zoke na ba gêner prier ole sata ya pamba depuis bandu gêner toso tikango renoncement aux œuvres mortes ba que sambelo tika ba œuvres mortes te tika yango papa moko azalaki ya aso ba pasteur kanda la colère na ibité na continue ba service à délivrance na continue na ba prière ndenge na ta si ba décision ga kanda non mais na zutika kan soki asiliki eza ba télévision na se ba nani ko basani ya mbele ba papa si colère na ibishe zaka problème na yo moko soko lingo kotika apino pasteur il y a pas d'autre secret à bezate pour soki ya ko ezaki ke to bondela pona bino masumu esila to linga to sambela pona bino nyoso wa yesu pa ye makambo ngopesi ngai moko na zako melikaya na kota prière mbala na tika likaya soko bimika ka bopa omoni baninga bakomela mwa odero ne yebi etikali mukeli na pesa nga bego wana ben ba pastor yaka koto yo zo lekisa ta kuna pamba me ngai na ko modelo na zo sambela te la zu décision ngabi jamais na omela susu na likaya na kokima pe bangoti na yeba ko cheyo lukola liboso ya mibali ya message ko tozo soki na 30 ans na linga koyoka ta solo likaya vie eza liboka ba décision nengo lo ko lamuka na lamuka lamuka so boy po lamuka te ko lamuka 11h kaka yo vie eza liboka soko décider ke na ko répondre ka sumbali na ngama bete o ko répondre ma bete soko décider na ko beta sumo asina ngai te o ko bete lisute soko décider na ko finga lisute ko finga ite alors monsieur wana un jour, Moussa Kotaki, Bakatoko bazaki na jet, bazaki na gâchette très facile. Au sakani toi au koufi. Siko azaki na mutuka au conduire. Bakoti na embouteillage. Siko yo mutuka ezaki liboso kwese mukeza yi problème ame kosonga sima bakwese. Ba bazali kotoyo siko komi ko gangelo azali liboso na ba colère ne wana. Di chauffard, lo mutuka no liboso ale. Papa azali koto na mutuka mususu ayebise non il est coincé là, il y a pas moyen qu'il puisse reculer ou bien avancer. Ayebise tala na sonné yote comme le na yo. Moi si na pas comme alinga beta moi si colère à niveau wana. Tellement ka finga kwa zakili boso nzoka zube teka zali ki ba commandant ngo za ko benga bango. Wana yeka ka malemba zaki en civil la salika ka boa misi revolver a cheyo. Moi si nazo sanga pasteur omoni papa oyo na mulai na munene atoka lokola mutu basopeli mai na moni kaka funguli portière ya voiture
na lobi na bakanda ne donc na revolver na commandant na éviter ba kosuka wapi na kanisa soka ko sala ni na fukami ay mon commandant na zalaka na tension moi chazoloba ya che mutuboyi alubi homme de Dieu j'étais mort tu connais ce gars banana basaka na kate ko banda wana kandeke siweke wapi na beso exemple mususu poli kam toko bundisa bizaleli mabe to si saka ni ba yuse biso wana jeune fille moi qui toka côté l'église frère moi dans une intercession a bengi muninga na ye aibisie mon cher oui bifi wana kota ça fait au moins un mois nazolinga ye ndenge mo nazoyeba te eza nini asika koko ya na bademo te nakolinga naluka nazokoposaka tobima kaka abino obima abiluka kaka moye obale akobale mbongo eza te bo nazosepela na likambo yango te mais ezoya moninga na yose non kota jeune ata ya 3 jours abina uti jeune ya 3 jours awa na bimi kuna ondire na sali na nge eloko te moninga na bimbo wana singo nga osani talio suspendre na église awa quelques semaines après moninga na benga abike oyebi ke po yaza koloba nazoka neti na kufa siko moninga soki fi wana zoleka avec le frère Crispin bon modèle ko yamba mbote neti alanda mwana machine sima esengo ya modèle wana siko baye ko yebise pa moninga ne wana ke oyebi fi ozolanda wana azanya timini azana sida afukama kaka wana lubi nzambe nanga merci nenga na kufa pamba siko yo lobaki ozoka ne to kufa siko liwa ya mwana kendo ko to kufa nenga na kufa pamba e ko mi fi wana soko abe apeshe mbote ça va passer ça bien siko to mi tuna ngana yo prière za ko salo ya musala nini eloko ezali koboma ye wana soba na akokoka te wana ekei wapi Bible ezoloba ke nakokoloba boye mutu nyonso oyo aza na sagesse makambo bakosala ye ya mabe ata yoki akozala neti ayoki te ata amoni akomona neti amoni te bizaleli ne malamu ekolobele même devant banguna na ye bisika baza bango moko ya bino mais biso na libala c'est que eloko tobimiso le toluka sagesse makofi ongulu mwasa zobongisa pe liputa abongisa liputa koboma nga lelo bakoboma yo likofi yango ebi kobeta yango pe te liboko yango pe ya pete surtout ce qu'on parle sur chemise à mobile ah la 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 on a mobile colère ye comment on bête moi na mwasi mutu ou de pied ozo beta mama ya bana pona nini ata sali mabe ya ndenge nini obeta moto yo lingi biso za 26 ans ngai pe na mwasi na nga tufandi boye makambo ya ka ba compréhension ba mama tout ça ngai eske na tufandi pe to lobana te e ba ina ndini mwasi na ngai bilingala makasi koleka nga ya botami na Kinshasa akoli na Kinshasa ainsi de suite bengai lingala na ngai to logoti yango ya kologota na Kinshasa siko soki za débat ya elinga na mituna kezana lolemo izana mbebo bie ezala kaka soka fungoli munoke bandi ko bimba eri yozo débris loko lo ero anso na kinde mwana na tika likimia tiko elo na sana bandi oseka bazo seka tu sikabite nazo seka po manga nyonso lo biona zoka te oyoki ngabite na yo rien siko nazo ka akita siko bandolo wa malembe singa mais siko tu as bien expliqué siko pour mes ap au bandi ko expliquer bona
C'est ça la sagesse. Et ce zoga la malam. Alléluia. Ah, na ligne makambo na ko yebise kota yo. Na ko yebisa bande ko mibali boye. Na 1 Pierre chapitre 3 verset 7. Tokotanga te na okende po atikali na 14 minutes. Makambo kutu musu tikali ebele ya tokolobela même 2 jours mais wana to tcha pembeni puisqu'on doit parler sur l'amour comme beaucoup ya libala. On doit parler sur le pardon, mais on a beaucoup c'est aussi ça. Ndekonanga mbali Bible solo bana place on que mibali bola kisabwanya na bino na kofanda na ba mama na bino parce que bazali pe na ko hériter comment on appelle ça comme hériter bomo indenge moko na bino. Bazali ba sexe faible balobi ba maman baza ba sexe plus faible. Tolobaki na 4 semaines quand on dit que la femme azali sexe plus faible, elle dit que l'homme est sexe plus fort. Non. Parce que moi si a outinde na nzoto na biso. C'est que biso mingo toza bimbali toza faible, basi bazande plus faible. Cela veut dire quoi? Balobi soki mibali bo luki boanya te bana kofana mibasi na bino boyeba ke bozo cha obstacle na prière. Donc prier nyoso bozo pondele pona banda ko na bino tout ça. Lokolo yo papa oli comme message c'était yeba ke ozole ki satan prière ezo kendete obstacle les ali parce que bo utiliser sagesse te bo utiliser makofi na kata libala tokomina mangaba kisi makama na kata libala oli ko luka sagesse votre ko lobana te 4 jours 5 jours même ina ne to lobana kate na oli ko luka sagesse to luka bitumba. Non non. Bande ko mibali. Bo croire te que tangu yoza na phrase moko mama za na 2 phrases, o komi na 4 phrases, yes déjà komi na 8, o komi na 8 phrases, ya komi déjà na 16. Et lingo lobate que o komi zo bate. Ça s'appelle la faiblesse des femmes. Faiblesse na bango bakela bango ndenge wana. Kokendene na terrain malgré bako benga ba sexe faible sur le plan ya koloba ko meka kutu te tika na yo ya ngana comprendre moi si na ngai so na moni ko ayibi lingala minko le ngai na yibi ke déjà ça na faute ou bien ngamoko na sali na comprendre li ka bien te na vanda ka kimia loba no ndengo lingi ti suka na ramasser au malembe. Tu vois ce qui s'est passé ezaki boy omoni mutu nye Yesa kamulo salaka ninga lobi wana soko boya ifana na amutu a télécommande te ba frère dans ce bâtiment comment pour expliquer yo n'a que pas moi na grand frère alekinga na âge a sakufa pe yana ba so moni ndaku no ekomi ko swana ko bunda bakata makambu keba ya un danger devant po luka nzambe makazi boye pa basali na nzambe abe yaka na sana problème na ye ayibisinga moni yoza pasteur mais na zo bisa yobuyi omoni basi nyonso botiaka na église wana ata mwasi moko te akomona nzambe kabi yo lokoti yango wapi abi non c'est ongana bo totika poso toke na bible okoganya ngai. Mais nous avons pensé que moi je suis avandi. Abandi kotanga bas makambo moi yo mo kozutala ke maman e pas kota lola e kozala moi passe. Na yebise non cette femme a joué hérité yondo zo meme par manque ya sagesse. Yo zotanga mabe na ye mais masanga modèle zo meleza yango te. Tango zo ya na quit. Azo expliquer makambo yo zo ko makambo na ndinga quit. Siki ko simba ndenge. Abina yebeka okotela yemena ozo yepsopona ko silisa boye ayibisinga na nyina silisa makambo na ko yebisa yo na ko yebiso boye omoni songa na kelola la sina vandi po mbali biso to kufa avant so na miko mona bayena moi shui po akota na lola na ko yebisa nzambe tu connais très mal cette femme akota wati ngai nde mobali na ye akokota awa te.
Abisoki nzambe aboyi. Moi je dois sortir. Alléluia. Abina ko bima. Nego débrier na Satan sika zali kuna. Mais ceux qui a couffé avant, na zoya na kota na lola donc na taliga ah non, je n'entre pas. Avant na kota ya bima nanu. Na yebi c'est manque ya sagesse. Ko kansate ma kofi na yo, ko finga na yo nde ko changer mwasi na yo. Ya on a vu ça ba mibali tous à la sage. Tous à la sage. Oleke na mbula. Oyebi so bozoka na mwasi débat. Yo lobia. OK, ne tere wana kokoka te. A tous na raison. Okoka note. Suka na suko koyebi se. Po tant yo za na phrase moko za na 3. Allez, mwasi akolongolo na dossier moko ya lelo. A songisho na passé. A lokoti dossier a passé. A chelu yango ekomi 2. Oyebise me oto sto bosa sebe ko limbisi za ko bosana te. Akoyi ko boko na avenir ateli sho ba makama be ko sala dans l'avenir amimi yango lelo. Bokomi na 3 dossiers. Tango ko craquer na mutu elekeli yo papa okoyebise na monto zo kanate kambu no na yo. Edo zo ba kanga munoko yazulu ka vide ba idée na ye. Alo suka le pas obungisi sagesse. Alléluia. Mbali moko afinga ka mwasi ngulu. Bana tuma kako banyoka. O magoro do boteli ka oyo. Na tunye papa. Kuma yoke ndako bala ngulu, ngulu aboti magoro do na banyoka na ba makako. Sike yondo ze kelamu ya mabe. Pour que l'homme normal a gobala ngulute que l'homme normal a gobala kubota ba nyoka nengo solo bwana te. Nakama nanu komoko finga mwasi oponi kati ya basi nyonso zo finga ye papa ate lelo antokatika. Lelo esila. Ansaya taba papa koloba amen baza kuna te. Nazo silisa na ba mama. Mama nakoloba na okelo na mawa. Bible sur le Proverbe 31 verset 12 avec que moi je suis à valeur. Valeur à moi c'est ça te au kangi suki ale obombili sumoko suki wana awe zate amoni moi sumoko asali ya bombi. Na tuni fi moko o lishe zomona asali na no sali ko. Abi na ko mona. Oyaki na salon de coiffure te maman oyaki ndako libala na elobeli na yo na caractère na yo ozomema pe kitunga olobi oke wenzi oyemba pe nzembo nzambe yo kanso yaki restaurant ya oke olambi olie olambeli batu oyaki libala singi na ngo beaucoup na ngo c'est l'amour. Balingi yote olingo sana baso ya nzoto balingi o yebi yo moko mbali nga linginga te po caractère ngeza mabe so to tunie kaka to bokusika papa moko atelema na mwasi na zabiaka papa ndeni ni na ndawo mbi papa to mo sambela kaka to kendi na ondenge zo kende wana po alingi ko changer te ozawu soki na pesi bino devoir ba mama bozonga na ndako oyebisi mwasi no batei biso fanda na yebise karabo yebisa mbali na yo est-ce que tu peux me regarder même une minute akotuno pona nini abite talanga ta une minute ata osali basuki osali nyonso meka nanu kende sokola bien lata très bien yebise talanga oyebisa pona nini te talanga nanu akotalo ba seconde alongoli regard pona nini parce que elongyo yo ya douceur oya ki kokutana nango mokolo ya liboso
tango azali koloba yo miso ne ezaka na soko dessiner biloko zako dessiner wana eyebani te soki ezalaki ndako soki ezalaki nini toyebi te oza kokotala na miso te mama sikoyo bokomi na libala okomi kolakisa misapi naza mpe mwana mutu osakani na ngai mbeto epa na biso eza nanu nakokende mpe nakokufa te yo mibali boni baluka ngai na nzela amoni okomi deux faces alors soko longoli faso ya mibale ya okangaka wana ofungoli miso devant mobali okomona regard wana ezongi yango moko wana mwa ebolo bamene eza te koma moto aleki na age ye nde moto asomela ko liputa asoko azosomba te po aza nango te soko azwi ya kopesa yo aye kopesa dote epa na bino asali nyonso matanga epai na bango oyaka na mai ya miso epa na bino ifo aya na mbongo si moto akomi kwa papa na yo na mitunaka bamama moto aleki na age courage oyo bobotaka wana ya alobi yo lobi atelemi yo po telemi Ah non, non. L'homme c'est un chef. Qui chef n'est outi nulle part et pas ensemble. Chef batala ke ba okitisa te, chef balobaka ne mbangu te, chef balobaka ne lunya kokanga te, ata chef ya wenzi akobenga no na wenzi. Mobali moko bafandi na mwasi nazosilisa mpona kotalisa église et libala zala na sagesse mais moboko eza nde amour soko lingi moninga okosaile mabe te bolingo ezaka mpona mobali te même la femme balobi ke bafemme sage na église batangisa bajeune femme comment bakoyi kolinga mibali na bango so babi ke l'homme aime sa femme yingo bateke mwasi alinga te te ezalaka te biso nyonso tolingana tiko basengi mobali bolingo ezala likolo ndenge Kristo alingaki église basengi mwasi alinga parce que soki mwasi aza sesu nakoyebisa na bandeko mibali tu ne peux pas demander la soumission à une femme qui ne se sent pas aimée. Moi, ça yogi ko linga kete. Bo ozo sengo ko soumission te. La kise bolingo akokita. Tu yo poso luka mobile no charme yo, mobile no ça au moment où on que tu n'es pas obéissante. Le colo zo obéissante te akomono ko linga kete puisque l'amour, l'obéissance, c'est l'amour en action. Action et amour no tant ozo obéir. Tozonga tosolola tozonga na bolingo ya kalawane zalaki zonga nanu ngana yisaka comment ba couple zo nanu liste zo liste et plutôt papier chako to makamba mabe mbala saila kayo oto chama kama malamu yo pe mbalo sali liste makamba mabe mbala saila kayo mwasha saila kayo na makamba malamu okumona ke liste makambo malamu ekoza le belé ya makambo ya mabe ekozala muke mais biso totikala tosimbi kaka ya muke poni parce que ezali ko se répéter mais ya malamu pe ezali ko se répéter nazo tebino makambo ngana nga kutu biloko ko swana ba eza loin tikali musika la pona ka bato basoko talibala bon nasonga nanu exemple pour to silisa nani couple moko bayaka na bango église ndenge mino pe boye lelo bato minene à l'église. On sait qu'il y a un problème. Basambelaka, balobanaka te. Wa lobisakota lobana ote. Mukolo moko mbala salaire. Tellement que kande le kaki po bakanda soki eza na ndako mona epai ya bandeko basi et se pergitaka sur les enfants. Ozana problème na mobile. Moi, je suis ban, l'andela bien, elle a un problème avec son mari. Mais moi, il y a ces manifestations, il y a ban, surtout ceux qui sont commis. Bah, fenêtre, boum, bah, porte, tout, bah, scène,
banda biko pale nyonso azoluka nde yo loba c'est ma sali biloko wana ti mobali sali pasi ko mobali aza kozela ke alala comme ça yakende a prier sambela ta na salon aya bando sambela nzambe nanga batu nyonso babali pour kondimaki na bala nyoko alali na mbetu oke tango oluka makambo me ponye kimaka yo tango ese yindi bolobani maloba ponge ko moluka ngazo ya talobi na ngapona pourquoi créer des problèmes mais à bien te nzoka mwasi azoyoka mobali ya matika ana biso bapapa bopotanaka na bamama te yo koklase eloko moko lobi nde na finale ya kobeta meme ya faux ebala ye ya yo nyonso wana suki okobandolanda bobeta ye mobali ntango amatika na mbeto kaka komata mahale mwasi akiti bibali ebele basokoluka baya kobala ngai na koboya nzambe na ngai mibali ya kitoko, mibali ya mbongo. Mobali azali na mbongo, mais soka solo mibali ya mbongo, oye lekina ya Satan alali na mbetu. Ah la la. Koyo aga Satan yoki, abwaka dra sotele mwasi, ko beta ya ndenge. Ngai Satan, siko na église ba de pasteur, abenga ngai Satan moi. Moi je suis bon abenga ngai nyoka point. Or bazobo sanake Satan, nyoka Satan. Alors nazo ebisa église bozonga na bolingo ya kala. Kanisa ba photo bokangisaki. Kanisa ko seko boza ko seka tango bako pesa dot. Kanisa ta maloba malamu ninga ebisaki yo. Bakado apesa yo. Même azako pesa zaki nango te. Kanisa ta eloko moko ya malamu oya saselela yo. Zonga mwasi mamuke. Bible elobi ke to limbisana na koyebisa yo passer moka ngai kokufa muninga nanga ba meki tension ezalaki ezako kite vers 4 nini salami jour anniversaire ya mwasi na yebise ke lazana makamutoko sona butu basi baboti bana 5 okoyoka jamais ke baswana bona calme yebisanga likamo te na butu minuit koki bana nyonso balali mwasi akoti na chambre ayebise ke na ye pona délivrance na yo délivrance na ngai nini abi depuis tozano 10 ans alinga kote olinga ngai te abi na linga kote mobala tikali kimi abi yo 5 enfants na église na bali yo ondimi kolingi ngai topesi to olinga ngai te na linga yo te. D'ailleurs lobby ko bandaka buto na ola na cuisine azupe ka mwani na yere mobala tikali wana moi chaque zoka zaki na plan ya okende poto na mutune ya kala alimisa bana tout 5 bakei mobali nazo pese tolinga bingana salata yo zo atanga na koma yo papa mutu alingi yo te ozokufa pona nini abi oyibi ndenge zo salata we sani leer bana 5 ba mimba na poto ba kubonga na poto we mabasa ilio bien na komo koyebise ka poasa la makasi kwa kokufa bana ona bakoli kuna mwasi na sali ba vina yo bungi pamba likola mabe ya mutoyo eza pe vrai pa nanga o nakutaki mwasi na mobali mususu alibanduka ngatunga makofi obunda na mobali ya musani alingi yote akena ye kuna otika yake ndesili lukanzela mususu tukunyoko manyono boni boko. Alors siko qu'est-ce qui s'est passé na bandi kolendisa lobi papa ozolo bapamba là na kotina nini asuka ya pardon soko za na sagesse to zongela bolingo tozaki nango to zongisa bolingo nous devons nous aimer to linga muninga na ba défaut na ye na ba qualité na ye
Yesu alingi église na toke esika Yesu tokomaki na pont ya na port ya Mbandaka toki Yesu akotonga mwasi na ye église yokaka te église ya motema non koyoka yango te. Jésus na sala démarche ya divorce na mwasi azo exhorter toujours malgré ba faute église. Jésus continue à aimer son église. Abi mobali linga pendenge wana. Na ibise ke sokolo olingo bima na mutambo limbisa. Abi non, pasteur c'est là, bimisi libo na poche. Akoti libo na poche, bimisi photo. Atuingo isi photo, mais photo moi sino, tu tuna na ibie ngana ibie te na ibie bien. Alobi ke nako kende na ngona maya fleuve Congo. Nako kende na ba maya kalamu nyonso za na Kinshasa, nako kota na ngo cimetière. Nako ebise bilima mai bolukela nga mwasi obobomela ngai. Ngai bi wa muri busoba. Ozo sana kaza bana no suba yogi biloko ba ko sepela na ngote azape na ba parane aboyi yo tika ye lelo bala mususu azana ye bien ngumba na mutu na yo ngumba mutu na ko yemba nzembo yo ko sambela ningo yo kiloba ba yo kamba biso na prière mususu sambela nzambe siko moni ko sala ki mabe ebisa nzambe limbisa. Bible obi wa zangi sagesse asenga ngwepa ya nzambe parce que nzamba pesa biso bwanya senga bwanya pa ina nzambe senga misala malamu ngana koyemba nsembo ndeko na ngai kati na Yesu fongola matoi na yo lelo oyoka molimo na nzambe akoloba na minoko na biso Tokoliso, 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 tokoliso,